Shalom, shalom. Bonjour mes frères et sœurs dans le Seigneur. Yo mutu oyambinga isusu natan oyo ondimi koyoka ko katate accompagné tina suka parce que likambo ezalaka elengi na suka nango ke na ebandeli. Amen. Na béni nzambe wa permettre lisusu tokutana na yo pe toya na moyen de communication oyo na nzela ya ndako na yo na téléphone na télévision na yo pote oyebana ko recevoir message oyo to sala partage to se édifier kaka na kati na église corps de Christ. Ezate ke biso oyo topusani ke toyebi ebele koleka mais ezali nde ngolu oyo nzambe apesi biso pe grâce pe tokoyebana kokanga monoko te tokoyebana kopartage ngolu wana na kati na corps du Christ tokoyebana kosarete te tokoyebana kose édifier moko pe na bamisusu. Que Dieu nous bénisse, mes bien-aimés, yontu ozolandanga tika ete partage na biso totika na sema loboko nzambe makila ma Yesu eba ko bomba biso pe yontu zai koyoka pe Saint-Esprit apesa yo entendement sagesse ya au-delà ya mayele na yo ya bomoto. Amen. Pour comprendre o ezali message oyo toyebi ke nyonso toyebaka te uta tobotama tozaka toujours na besoin to yeba mais bien aimé attaque to yebi belé mais na ata likambo moko o wana mais bien aimé oyeba kité okoyeba na koyeba okoyeba na ko bénéficier yango pe ekoyeba na ko changer vie na yo kaka mo eloko moko wana. Amen. Je bénis le Seigneur oyo a permettre lisusu toyeba na ko partager na yo thème oyo na yebi na ko intitulé que une épouse au brèche. Amen. Une épouse au brèche. Mais bien aimé, toko définir épouse. Bisogna stoibi nani oyo azali épouse. Toko définir épouse azali une personne unie à une autre à travers d'une alliance, à travers ya mariage. Nde yewana abengami épouse. Pe toibi ke bisogna so to bengami ba épouse. Il y a Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ozala mobali, ozala mwasi, ozala jeune garçon, ozala fille, ozala maman, ozala koko biso nyonso tozali ba épouse ya Christ. Amen. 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 Soki oke na Jean 3, 29, de kuna Jean-Baptiste azali ko expliquer yango na ba disciple na ye ke biso tozali ba épouse que le Seigneur Jésus-Christ nde aza époux na biso oyo akoyeba na ko ya na kozwa biso. Donc nazali kolobela na épouse moko ya Christ oyo azolandanga na minute oyo. Amen. Ozala mwasi ozala mobali polo bateke babasi bate ya kapo na basi basi bate ya kaka pona mate ya basi. Non, on prêche pour tout le monde. Évangile eza na sexité. Évangile et Saint-Esprit azana sexité pour na to se limiter kaka na ba maman oui toyebi comme sœur moko atuna kingai ma sœur je na pesion te puis na répondre yo aussi na profiter un peu pour na ba misusu aussi mais bien aimé bolim sanga entre parenthèses na yebi que toza na carte ya définition ayebaki na kwebisa que non que mais une femme ne doivent pas prêcher mais bien aimé oyo Bible eza ko interdit qu'une femme ne doit pas prêcher ezali que une femme a tonga o ezali bâtiment et puis azwa autorité na kati na ensemble de saints ke akoma na ko prêcher na basi na mibali akoma kozwa autorité te mais moi si aza limité te moi si akoki ko évangéliser moi si akoki ko te na ba maman moi si akoki ko modérer parce que le Saint-Esprit n'a pas de sexe mende oyo Bible ezali ko interdit selon ma connaissance et selon ce que moi j'ai appris que na kat na Bible obi moi si akoki kozwa autorité te na ensemble du saint la femme doit se taire. Donc ngai nakoki ko tonga église te pona banda ko prêcher o ezali basi mbali on a commis pasteur on a commis kien na lobi kaka réponse ya notre sœur ke ayoka ke toyaka na moyen o to tonga église mais toye pona ko sala partage toye na ko évangéliser eza interdité. Amen. Pona ko continuer na kat na définition na biso mes bien-aimés une épouse au brèche to définir épouse to kei na kat na brèche. Mais bien aimé, brèche eza nini? Brèche eza une ouverture. Et quoi qu'on a créé na porte, et quoi qu'on a créé na mur, mais bien aimé. Et quoi qu'on a fonte, moko boy qu'on a créé na mutu, ye moko, pe quoi qu'on a créé na
nature aussi, brèche koki kosalema. Pour mieux expliquer, mes bien-aimés, merci. Pour mieux expliquer que brèche, ça peut se faire yomoko ozimutuka otiki en quelque part moni que eza exposé na kat na moya makasi pe mutuka ko chauffer makasi tango ya ko mata ba moyi ndenge ezala makasi olobi ke non a créer brèche moko boye ke mo pepe ekotaka po esala mabete na ba vitre tango mususu ba chauffeur ba yebi ozwi okitisi muke mo ba vitre po mu pepe ekota wana nde espace wana otiki yango wana nde me bien aimé to bengi yango brèche. Amen. Nakanisi biso nyonso to comprendre nini wana elakisi brèche. Et me bien aimé balobi na biso ke une épouse au brèche. Mais bien aimé ba brèche to lobi ke ekoki kozala créer na mutu na batu pe ekoki kozala créer na biso moko. Lokwa na lakisi na mutuka yo moko créer brèche na yo. Mais bien aimé ba brèche mususu oyo tozali kovivre na mokili pe toyebi ke tant to créer brèche ou bien mutu akréer biso brèche ezali espace moko boye tolobi ezali vide moko boye ke eloko ekoki kokota na kati okoki kotika mutuka ndenge wana pe na espace wana otiki mbuku akoki kokota nyoka akoki kokota amen mpona to comprendre ke espace wana totiki yango mpona nini me kasi na définition biso azali kosenga biso ke une épouse au brèche ke disait to se tenir na kati na brèche na ouverture wana po te ezala lisusu te mais bien aimé ba ouverture mosusu ba brèche oyo efungomela biso eza na volonté na biso te ta mosusu bakoko na biso ta mosusu baparent na biso bakréela biso ba brèche mais bien aimé tozali baafricain toyebi que tant mosusu baparent na biso bakoko na biso bakréela biso ba brèche mwana ta mosusu abotami oza ignorante ke bakréela yo ba brèche ta mosusu bazwa ntango bazosokola yo mai bakoko na biso bamama na biso mingi na kala bando osalaka makambo wana mingi mwana po azala makasi omona bazwi mokuwa ya mokomboso mokuwa ya makaku mokuwa ntango mosusu ya jiboya comment jiboya ya cobra jiboya oh my goodness bazwi mukuwa moko boye ya nyama moko boye batieli yo wana mpona obandi kopesa mwana bain obandi kosokola mwana mpo mwana aza makasi epuis moi je me souviens mama na ngai mpe azali makasa moko boye bakongo bayebi baoyo bayebi babenga yango makinda ngolo azwa makasa wana kotia wana mai atiemo mai na nini alebandi osupa mwana mpo mwana atambola noki mwana makolo ezala makasi me bien aimé nyonso wana eza nango kaka pamba mpe toyebaka acte nyonso oyo biso tosalaka na monde ya spiritualité ezalaka na impact moko boye donc na baacte wana posé efongolela biso babrèche moko boye na kati na vie ke oyo biso tozalaki même inconscient ntango mosusu bandaki kokola okoli maladif obi ke non baparent nao bazwi décision tokende pa papa nasalisaka baprotege mwana babi ntango mosusu mwana aza nkisi aza ntango mosusu mwana mai regarde ça un peu mais bien aimé touti na kati na ignorance makasi omwana aza mwana mai ok na mutu moko akati banzoloko asali protection na mwana mais oyebi te makila etikali kuna epuis ouverture wana oyo osali oyo créer mais bien aimé impact nini oyo ekocréer quelle brèche oyo ofongoli na kati na vie na yo mpe ya mwana amen nde kuna bafongolela biso babrèche na kati na vie na biso tokoma kosibir ozokola deja ozokola na bamobulu moko boye ozomata na nzete ozomata na nzete lokwa mwa mobali lokwa makaku bayebi mwana oyo mobulu ndenge nini boye eza babiloko wana nyonso eza babrèche oyo bafongola deja mais siko ndeni biso moko tozali kofongola babrèche na kati bavi na biso pesanga nano amen bisiko ozali amen mais bien aimé biso moko tozali kofongola babrèche tofongola babrèche na kati na vi na biso ntango mosusu aparti ya habillement na biso mabe mais bien aimé tellement que habillement na yo ezoprovoke mibali ntango mosusu habillement na yo oza na nzoto moko kitoko oleki boye bapapa moko boye oleki baluli yo ntango mosusu na quartier ntango mosusu oséduire bango mpe ntango mosusu aza ne ndoki mais bien aimé à partir wana akomisi yo mwasi na ye ya butu nde kuna okoma kosibir bamari de nuit bafemme de nuit ntango mosusu oza mobali tolobaka basi te mibali mpe baséduiraka bazali ozwi tolo na yo otiki libanda mwasi moko boye mpe andoki asepeli ye mobali otolo kitoko
azwi exposé tolo na yo ka boye na kilote yo wana na balabala mwasi wana pe alulu aza misala ni mabe abandi kokomisa yo akomisi yo mobali na ye ya butu amen nde partir kuna okomi ko asibir mais bien aimé makambo ya mari de nuit femme de nuit pe biso moko tokreya lisusu ba brèche à partir ya ba film ozali kotala oza téléphone na yo mabe mais bien aimé to se repentir soki oza na ba film on a même na téléphone na yo oza mwana nzambe longola yango pe kotala yango lisusu pete zwa décision oyeba na kozala épouse ya solo amen mais bien aimé à partir ya ba film à partir ya masturbation oza komisepelisa nzoto yo moko oza mobali oza mwasi oza komisepelisa yo moko nzoto nde partir kuna pe ebendaka bafemme bamari de nuit nde kuna okrea babrèche mais bien aimé amen mpona to comprendre malamu ndenge nini tokrea babrèche ndenge nini bakreela biso mpe babrèche j'espère que c'est très clair amen soki ocomprendre te okomeli biso na se otuni motuna soki mpe okobenga oyebi numéro ya mama Jeannette tokorépondre na kati na baquestion na yo pesanga amen ya bien mpona po avancer amen mais bien aimé je te dis que na kati na bible bayebisi biso épouse une épouse au brèche kati na bible mais bien aimé eza na histoire moko ya mwasi moko oyo azali épouse aussi lokola nga na yo mwasi ayebaki na kose tenir mais bien aimé na kati na brèche amen entre un grand guerrier et entre un homme méchant mais bien aimé entre un grand guerrier et entre un homme méchant mwasi wana ayebi na kose tenir au milieu mais bien aimé betela na mwasi wana maboko betela ye nanu betela ye maboko betela ye maboko betela ye maboko amen batangi bible esi bakomi amen babe batangi bible esi bakomi pesanga amen mais bien aimé mwasi wana ezali Abigail mais bien aimé entre David le grand guerrier oyo azokende na décision na armée na ye na kodétruire na koboma mais bien aimé mais kasi mais bien aimé Nabal oyo ayebaki na kozala un grand deva David oyo azalaki mobali ya Abigail mais bien aimé abosanaki nyonso oyo David ayebaki na kosalela ye na kati na désert ntango azalaki kopasante banyama na ye bazalaki ebele barichesse mais ye na armée na ye bayebaki na korendre service na korendre protection ya kogarde ya kosala ceinture na kati na bampate na ye mpo ebunga te mais ntango David akomaki na le besoin mais bien aimé tanga histoire wana na 1 Samuel 25 tanga pe mais bien aimé tanga po tanga pe bible epesa yo pe sengo tanga histoire oyo epesaka moto esengo tango tanga ba histoire aboye otala sagesse une femme qui s'est tenue aux brèches oyo epesaka esengo tango ozotanga bible abo ozotanga sagesse ya Abigail ozotanga baparole ezobima na kati na monoko ya mwasi ya sagesse amen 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 eza kitoko me bene na kotangela ote tanga yo moko na ndako tanga histoire nyonso tout kende na 1 Samuel 25 tanga histoire nyonso tout mes bien-aimés je te dis que moi si oyo mes bien-aimés soko tangi ba parole oyo abimisaki devant David oyo azokende ko détruire prêt à koboma prêt na ko détruire mes bien-aimés côté ye Nabal apesaki réponse à ma belle na ba serviteur à David oyo atindaki po asunga bango neloko akolia Abigail kutazalaki te mutu azoko informer Abigail mais bien aimé eza serviteur mususu ayebi que non papa oyo azaka méchant parce que bible bizabi so que Nabal azaka méchant un homme méchant lokola ka kombo na ye Nabal elakisi méchant amen mais bien aimé ayebaki na kati na kokende mbangu na serviteur ya na bango ayeba na kokende ko trouver abi maman awa soki yo telemité osala quelque chose tala makambo eza boye biso alelo liwa ekoti yo moko oyebi nini oyo okokaki kosala mais bien aimé serviteur wana ayebaki ke mobali tellement azalaka méchant patron mais maman azalaka na sagesse tika nakende koinforme maman mpe nayebi ke en tout cas Abigail mpe azalaki na relation ya bien na baserviteur na ye parce que un serviteur mpo aya kofongola yo makambo ezoleka boye apesa yo mpe courage parce que soki ainformaki ye te mpe makambo elingaki ebeba kuna mais ayebaki na kotelema na kokende koinforme ye mpe mwasi ase précipité abongisi biloko aprécédé sans même koyebisa mobali na ye
na o nyonso wana elekaki toyebi ke ta mosusu na se ya kanda moto apesaka bareponse ya mabe moto asalaka boye me tolobi ke une épouse au brèche. Mais bien aimé, mwasi oyo ayebaki na ko se tenir na brèche entre David le guerrier oyo azoya na kanda mpona kodétruire mpe entre Nabal l'homme méchant oyo ayebaki na kopesa komonisa ingratitude devant David na baréponse mpe na kozanga kopesa lisungi. Mais bien aimé, tango mwasi oyo apusanaki alobaki kaka bolimbisi mpe abimisaki mabe tro ya mobali na ye te, alobi comprendre ye parce que aza meshaka lokola kombo na ye. Me ngai servante na yo nayebaki te. Mais bien aimé, tanga tala ba parole mwasi oyo ndenge ayebaki na kokalme motema ya roi, tala humilité oyo ye ayebaki na komikitisa na kati na brèche mpona kobebisaka mbeba. Mais bien aimé, bazali kobenga biso biso tozali baépouse toyeba na kose tenir na brèche, tozala ba imitateur ya Christ comme Christ ayebaki na kose tenir na kati na brèche mpona koréparer relation na biso na ye, ayebaki na kobebisa nyonso ezalaki baordonnance balacte oyo nyonso ezalaki ya condamnation na kati na vie na biso oyo nyonso etelemaki mpe na ye koyebisa yo mes bien aimé na kati na temps oyo mes bien aimé, ce Jésus-Christ qui est le réparateur de tout le brèche que nous avons parlé, ezala oyo ezali créé na yo moko, ezala oyo bapara na yo bakoko na yo bakréa, mes bien aimé, ezali kaka Jésus-Christ qui peut réparer cela, ezali yende oyo ezali réparateur ba brèche. Mes bien aimé, betela Jésus-Christ dans maboko, betela maboko, betela maboko, le sauveur de l'humanité, le réparateur de brèche oya lembana keloko moko te, le Seigneur des seigneurs. Mais bien aimé, na nyonso wana ezali koderange yo, nazali koyebisa yo ke belela oya azali époux na yo aya na kati na kosecorir yo, ayeba na kotelema na kati na babrèche wana mpe ayeba na kokweyisa nyonso o moyini atelemisa na kati na vie na yo, ezali ka Jésus nde akoki korépare mes bien aimés mpo zwa kimia na kati na vie na yo. Tika ete Jésus-Christ qui est le réparateur de tout le brèche autocité ezala provoqué na yo, ezala provoqué na bato, tika ete o invité na vie na yo mpo ete aya a réparer ba brèche nyonso wana oyo ezali provoqué na kati na vie na yo. Mais bien aimé, bazosenga biso tozala ba épouse au brèche, ba o bazali ko se tenir na brèche, ba o bazali ko zipa nidité ya baninga, ba o bazali ko couvrir mabe ya baninga. Ma bien aimé, tangu Abigail akendaki liboso ya David ayebaki na ko mipesa faute d'abord ye moko, mais kutu azalaki te na kati na makambo wana nyonso te bandoleka. Nani o me bien aimé oyo akoki kozwa faute ya moninga alobake non, nga nazwi responsabilité wana ke ye aza na torte mpona koboma moto mpona kolongola. Me bien aimé, soki tobandi koza na comportement wana ya koyeba na kotelema na brèche na ba ouverture na makambo oyo esalemi, même likambo moko esalemi ezali déjà brèche moko efongwami. Me bien aimé, et dangereux ya ba brèche so tozo tika ba brèche fongwama na kati na ba vie na biso. Mais bien aimé, tango zo tika ba brèche belé na kati na vie na yo, moyini akoyeba na kokota, moyini akoyeba na koya na ko détruire vie na yo, moyini akoya na nzela ba mari de nuit ko détruire, moyini akoya na kati na ko bebisa, moyini akoya na kati na ko détruire parce que toyebi œuvre ya diable ezaka ka ko boma ko détruire pe ko gorger. Amen. Mais bien aimé, to linga to invité Jésus-Christ aya ko réparer ba brèche na biso nyonso. Soki moyen ezali ozokoka te, ke ngai soki na se masturbe te oza mobali okolala te, ke ngai naza mwasi soki nasali boye te na kokoka te. Mais bien aimé, tika ete brèche nyonso wana oyo efongwama kati na vie na yo. Mais bien aimé, oyo yo moko ta mosu omitia na prison oyebi te, yo moko ofongola brèche na vie na yo omiyebi te, tika ete Jésus aya kozala réparateur ya brèche na kati na vie na yo. Oh merci cher Saint-Esprit, soki nzambe alobi to témoigner mpona muntu moko batie au cœur, il faut pas ko garder wana. Mais bien aimé, nayebi mwasi moko mais bien aimé oyo atelemaka na kozipa ba brèche. Mais bien aimé, place vide ezali atelemi pona ko couvrir ba brèche. Mais bien aimé, l'église du Seigneur nous demande à ça. Bazali ko appeler malgré biso batuto lobaka mais yeni azakuna azakotoyo. Mais bien aimé, que Dieu bénisse cette femme na koki ko tikate parce que Saint-Esprit soka souffle likambo loba. Mais bien aimé, ata eza yo moko za na kati même mbeba parce que biso pende to loba boye tozo te ya mapoto changer. Mais bien aimé, koki ko kanga maloba te okoboya te soki Saint-Esprit alobi na même ici ote ya ke bato bakokima église ata otikala na deux personnes, tikala na deux personnes mais oloba vérité. Amen. Yango wana nde Saint-Esprit alingaka. Mais tango bloqué Saint-Esprit oboyi koloba
mais bien aimé Jésus a rejeté yo parce que ozo boya koloba o ezali vérité ozo boya koloba o ezali vérité eye awa lokwa mutu batie singa awa ekangami maloba ezobima lisusu te o bloqué yango mais Saint-Esprit alobi na yo oloba. Mais bien aimé, je bénis cette femme, c'est une maman pasteur, mais bien aimé azali mwasi moko pe mais bien aimé azali kozipa ba brèche na kati na etonga na nzambe nzambe apambola mwana mwasi oyo azali maman pasteur moko mais bien aimé na kati na ba vide oyo nyonso ba brèche esalema na kati na assemblée du Seigneur amoni côté ya hygiène ya église mutu akokomba zate akeya zipi akombi amoni na protocole vide ezali ake a couvrir brèche wana amoni na ba chantre vide ezali ake a couvrir mais bien aimé brèche wana. Que Dieu bénisse. C'est comme ça que le Seigneur nous demande mais bien aimé malgré les hommes il y a des fois nous murmurons ceux qui mutu atelemi na église azo zipa ba brèche tozo kanisa yo zo sala le côté mais yazo kanisa ni mais bien aimé ce n'est pas ça. Aujourd'hui je viens te dire que le Seigneur nous a dit moi et toi que tous à la basi oyo ba épouse oyo ba kotelema pona kotelema na ba brèche ba obazali kozipa oyo ezali nidité ya bato mosusu lokola Abigail asalaki ayebaki na koépargne oyo ezali liwa ayebaki na koépargne oh mais bien aimé alléluia totanga tandam totanga kaka ata oyo ka David ayebaki na korépondre totanga kaka ata oyo ka maloba David totanga katanga yo moko tanga yo moko tokotanga ka ata kaka oyo David ayebaki na korépondre amen totanga ata nini oyo David arépondaki 1 Samuel mais bien aimé tala maloba kitoko na kati na munoko ya Abigail mais bien aimé maloba kitoko mwasi ayebaki na kobimisa 1 Samuel 25 mais bien aimé tala tozwi kaka ata kaka nazwi kaka maloba oyo David oyo ezolakisa ndenge aépargne liwa aépargne danger parce que pona kotelema na ye ka na brèche yo tanga nyonso me nga na kozwa ka oyo David béni soit ton bon sens et béni soit tu toi qui m'as empêché à ce jour de répandre les sons et qui a retenu ma main mais l'Éternel le Dieu d'Israël qui m'a empêché de te faire du mal et vivant si tu n'étais hâté de venir au-devant de moi, il ne serait resté qui que ce soit à Nabal d'ici à la lumière du matin. Et David prit de la main d'Abigail ce qu'elle lui avait apporté et lui dit, monte en paix dans ta maison. Vois, j'ai écouté ta voix et j'étais favorablement accueilli. Amen. Tala mes bien-aimés. Ndenge David alobaki donc banoki pe na décision penza que lelo to wekotana te nyonso ekobebisama mais bien aimé meza na mwasi akendeki pe déjà parce que soit akende pe kana maluwa pe kaka boye elinga simba te mais akendeki déjà na biloko oyo préparaki déjà na biloko nyonso parce que yango nde ezalaki solution. Mais bien aimé tozala ba oyo bazali kotelema na brèche mpona kozipa nidité ya baninga to expose nidité ya baninga te na kati na mabe mais toyeba na kocouvrir tozwa bafoti ya baninga tozwa bafoti wana bible ezolisa biso na Jean qui n'a pas une grande amour que de donner sa vie pour ses amis. Mais bien aimé toyeba na kopesa bavi na biso mpona baninga toyeba na kosauve nidité honneur ya baninga eza te ki topelisi lisusu moto eza te ki tobakisi lisusu baproblème mais tozala baoyo bazali koempêche baproblème soki tozali kosala lolenge wana ya solo mais bien aimé église du Seigneur corps de Christ ekozala na baproblème ebele vraiment te na kati na kozipa oyo ezali nidité ya baninga to intercéder yo moto mimoni koza makasi na prière bajour na nzambe azosalela intercéder na bamisusu na ba faiblesse na bango exactement mususu pe yo comme faible moko boye bango bakomata makasi baoyeba pe kosala même chose pona yo to se tenir main en main pe toyeba na kozipa oyo ezali ba brèche oyo ezali kofongwama kati na corps de Christ oyo ezali kofongwama na biso moko pe oyo ezali kofongwama involontairement bible ezolakisa biso kaka to se tenir na kati na ba brèche wana pe toyeba ke
oyo akoki korepare babrèche nyonso oyo ekokai kozala teni eza kaka le Seigneur. Tala maloba ya Abigail soki azalaki mwasi moko azalaki na connaissance ya parole te, parce que sagesse wana eza kaka sagesse ya parole de Dieu. C'est la sagesse qui vient du ciel, eza sagesse ya bomoto te na kati na maloba wana. Mpe tomoni lifuti na ye te ntango Nabal ayaki kokufa, me bien aimé na kati na sagesse na ye mpe roi amonaki que non, mwasi wana na acte oyo asala na sagesse wana abongi vraiment azala pembeni ya roi pour na conseil, parce que monoko na ye ezalaki secret, ezalaki ya abomination te, monoko na ye ezalaki ya kocreye pe ya koyeba na kozipa oyo ezali babrèche. Amen eh? Mais bien aimé to seteni main à main yango wana partage nazalaki nango mpo na moko na lelo tozala baépouse oyo bazali koseteni na kati na brèche, toyeba na koexpose banidité ya mibali na biso te, to exposer banidité ya baninga na biso te, mais toyeba na couvrir nidité faiblesse ya baninga, to se tenir au brèche pe oyo azali réparateur ya babrèche nyonso oyo efungwama na vie na yo, ezala n'importe niveau nango, mais bien aimé inviter Jésus-Christ oyo azali réparateur ya babrèche nyonso, baproblème nyonso ayeba na korepare brèche oyo ofongola pe oyo bafongolela yo. Tant mosusu ezangi kimia ozolala malamu te, tant mosusu ezali santé, mais bien aimé nyonso wana ezali brèche moko efongwama kati na vie na yo. Amen eh? Mais bien aimé toyeba na koinvite Jésus oyo azali réparateur ba brèche na kati na bavi na biso po te ayeba na korepare, ayeba na kose tenir na kati na babrèche wana. Pe comme biso tozali imitateur ya Christ, comme ye azali ko se tenir na babrèche na biso, biso pe comme tozali ba imitateur ya Christ, biso pe toko se tenir na babrèche aussi ya baninga oyo ezali babrèche oyo ezali créé na baninga bi oyo ezali créé na kati na corps du Christ. Tokoyeba na kozipa mabe ya baninga, tozala ba imitateur ya Christ, comme Christ ye moko azo réparer oyo ezali babrèche na biso, créé na biso moko pe na baparent na biso, biso pe toyeba na koréparer, biso pe toyeba na kozipa oyo ezali babrèche créé entre biso pe oyo ezali créé kati na baninga na biso, même kati na bafamille. Amen eh? Même kati na bafamille. Oh cousine alobaki boye, oh cousine asalaki boye, yo couvrir kaka ke opelisa lisusu moto te, nde yango wana ezali ko se tenir na brèche kopesa solution bisika problème elingaki ezala grave, bisika mbeba liwa elingaki ekota, bisika bitumba makofi elingaki ebima, me yo otelemi na kati na brèche mpona koempêche likambo wana esalemela bato. Amen eh? Ekozala lipamboli mingi mpona biso soki tozali kose comporter lolenge wana kose tenir na kati na brèche, ekozala vraiment malamu mingi mpona édification na biso bana nzambe, tozala ba imitateur ya Christ. Amen amen. Que Dieu vous bénisse. Yango partage nazalaki nango lelo, tika ete yo mutu olandi, mais bien aimé eza na ba brèche mususu pote oyeba na kobuka yango belela Yesu pe okobelela ye. Mais bien aimé soki ezali problème ya mari de nous ezotungisa yo kota ba gêne, mais bien aimé kota gêne belela bondela, mais bien aimé nyonso wana ekoyeba na kokweya pe koya na vie na yo au nom de Jésus-Christ. Kotika bongo te, mais bien aimé makambo nyonso ezali kosubir oyo ezali spiritualité, eza ame na yo ezosubir yango. Mais bien aimé ezali makambo ezosalema spirituellement na monde physique, ekoki koamene yo baproblème ebele. Amen. Comme si tu as pour kolobela par conséquence ya bafemme ba mari de nuit, mais wana tokolobeli yango te, mais na suki wana na lingi ko kende su musika te, parce que ekoki kozangisa au royaume d'ici. Donc appelle Jésus, invoque Jésus qui est le réparateur de brèche pour te aya ko réparer oyo ezali ba brèche na yo. Na pamboli nzambe pona moko na lelo yo mutolandinga tika ete nkolo apambola yo pe kobosana te, nazwaki lisusu vision que Jésus ayebisinga que il est prêtre. Koya ya Yesu eza lisu musika te, mais bien aimé nazaki koyebisa bino vérité. Namonaki sous vision, Jésus me disait que koya na ye eza lisu musika te. Donc to se préparer, l'avenir de Christ n'est pas loin. Bundana, to bunda, mais bien aimé tout ça la fort pour to zanga lola te. Se préparer corps, âme, esprit na yo pour te tokende elongo na oyazali mobali ya libala na biso. Amen eh? Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Partagez et commentez pour encourager
notre évangélisation. Amen.